Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. CongoFrance.com. Bonjour chers internautes, merci beaucoup parce que vous êtes toujours là branchés en train de suivre www.congofrance.com avec le grand boss Josué Didi Dipumba, hein, grand boss à Congo France, Tara à Congo France. Avec Sarah Ramazan Chanel toujours là pour vous servir. Alors Sarah Ramazan ndenge amesala kala ba micro baladeur na ye, na ba réaction ba kino na ye. Donc tozongeli 100% de l'autre, ça 100% Fabricas métier noir, le maître de leur maître. Donc tozolobela mingi 100% Fabricas lelo. Donc j'espère que tranche oyo esepelisa bino makasi bande etina suka. Je profite pour dire bonjour à Jires Mabiala, le moteur de recherche le plus rapide, Nyota Motema Laurent, grand guitariste na kati ya Rota, bielanga Foster kama bare na kati ya Rotterdam, Jean Hollandais noir na kati ya Rotterdam. On a profité kopesa na bango bambote mpo bango bazala toujours là, fidèle, en train de suivre www.congofrance.com. Alors 100% Fabricas, quelles sont ses qualités, quels sont ses défauts, évolution musique neke ndenge nini, conseil nini bakino baopesa ye mpona musique na eke liboso? Donc nde nalobaka kaka, natambolaka tambolaka kaka mpona opesa bino information. Donc on se retrouve tout à l'heure avec les images par rapport à 100% Fabricas. À tout à l'heure. Bon voilà, on est toujours là avec 100% Fabricas dans une ndeko boni. Ouais, bien. Parce que tolobela mingi le maestro Fabricas. Donc tolingi toyeba évolution musique na ekende banda bandi musique na ye solo, hein, carrière solo, hein, banda bandi carrière solo na ye ti sikoyo. Ah bon, ah, roulé bien. En tout cas, pena évolution Fabregas, ça va, maestro, on appelle sur mbote. En tout cas, boulot ne kitoko, maman qui nango bien. Il y a pas trop à commenter sur carrière na ye. Donc qui est bien. Solo nyo linga pas Fabregas. Bon, elo na lingaka na ye na humilité azalaka nango. Ayebi komikitisa, respectaka motu tu, aboyaka motu ata respect. Donc en tout cas, coup de chapeau na yo. Nayebi te eloko lisusu na kobakisa. Badéfaut na eloni omona ya mabe pa Fabricas? Ah, maestro koto nde fallait pas, maestro eloni ya mabe mpo nyonso aza na makambo ne moni. Bon, eloko ya mabe namonaka ke esprit pene ya leader chez ye ezalaka te. Mais eza simplicité na ye. Bon, ki simplicité so mpe eleki to na baplace mosusu, esengaka mpe mwa ki leadership po esalama. Ye tomonaka oyebi kaka balaisser aller trop ezalaka mpa na ye trop, mais mwa na esprit ki leadership, ntongo atelemi mpe lokola ti mpe naka leader atelemi, ki leadership chez ye ezalaka te, ezalaka pena te. Conseil nini okopesa mpona musique na ye? Conseil na kopesa mpona musique na ye, atambola bien kaka ndenge azomema biso na basentiment, alemba te, abakisa mayele na oyo azangi na tour, abakisa ngo na mayele na tour wana, alanda bato te, sala boulot na yo ndenge esengeli, mema biso kaka na bande omemaka biso, kosambo ye na oku te, ogozwa te, ezala no kaka kimia kaka nde ozala no respect, ezala no kaka respect nde ozalaka. En tout cas, bonne chapeau, makambo ebele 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 ebele. D'accord, merci beaucoup. Donc na continue kotambola, nazwaka bandeko, na continue kotambola, nazwa bandeko kangi tonton awa. Bonjour. Bonjour Ramazan. Kombo? Ouais, président ba caméraman, hein. Oh là, oh là, oh là, président ba caméraman. Donc tolobela 100% Fabricas. Carrière solo ne bana bandi, évolution musique ne kende. Ouais, si napesi no maestro mbote, coup de chapeau. Bon, masolo ezotambola bien, abandi carrière ne à l'aise, sérieux ya baamour amour ti tokoti ntina bampipo baantidote. Bon, carrière ne solo vraiment à l'aise, kitoko. Eloko nini osepela epa Fabricas? Bon, eloko nasepela nango, bosembo oyo azala nango epa bagrand na ye mpe bapetit na ye, mpo nga so temps ozala mpe na ye pembeni, azalaka cool, azalaka bien. Eloko nasepela nde na yango wana na. Eloko nini olingaka te? Te, bon, nga mpo na ye ma nyonso nalingaka. Ah, ata eloko moko te olingaka? Bon, fait navandi na ye, mais moto azala na bapoint na ye faible banini yaka, mais soni navandi na ye nyonso ye eza bien. So opesi conseil mpona futur ya musique na ye? Bon, conseil nakopesa ye, azalaka bosembo wana, econtinue kaka kozalazala kaka wana. Donc akende kaka liboso, carrière ne epusana mpe kaka bo malema, malgré bato baoloba bilobela, azolia famille, osala boye, mais eza kaka bato balandaka eloko oyo eza ezotiola, ezosala bien, yango basala yango bongo. Mais soki eloko eza te, moyen balobela mpe eza te. Acontinue kaka alire, okende wana, ayoka biyoka yokayoka te, c'est ça, yango wana. Ok, merci. Mais. Ouais, vraiment zali nasepeli koyoka yo. Donc ngai na président bacameraman nyonso ya internet, ngai oyo Hilaire Clark oyo azosala basite oyo mikolo ezofulama kaka mingi te, boyeba. Toyoki. En tout cas, makambo ya bitumba, batumbi bitumba, bajournaliste, bachroniqueur, ekomi bitumba bacameraman, tosisa ya nango eloko grave te. Donc voilà, j'espère que ça fait plaisir à Sephora Luki, la beauté suprême. Donc mwa mwasi wana so atambola, asalaka badégâts, banzela mituka elongwaka bamele, sans commentaire. Bino moko bocomprendre. Fanny Bongende, la poupée de Paris, hein? Vrai chéri na kati ya Paris wana. Donc tozela oka maboko ofungama ana Kine quoi. Donc il faut ya mpe makasi ya mpe niveau bato baozela yo. Donc il faut ya mpe makasi. Donc je profite aussi pour dire bonjour à ma maman que j'aime beaucoup, maman Emilie Nzemba Motema, tous Pepela Mbeto, le couple le plus parfait, hein? Couple le plus parfait na kati ya Londres. Donc wana mpena il faut ozwa exemple epa na bango neti babiso mpena so tobali, il faut tozwa exemple epa mama Emili Nzemba Motema, tous Pepela Mbeto. On continue toujours avec 100% Fabricas, la réaction bakinois. Donc voilà, toujours 100% Fabricas. Bon, muna artiste ye azanga na kati ya micro baladeur nanga te, abaki mpe kopesa réaction na ye, po ye aza artiste, ye mpe apréféré apesaka mpe baartiste misusu baconseil. Donc voilà, okosa muna arépondre na baquestion na ngai. Boni? Mama Ramazan, merci beaucoup nanu ndenge otandelaka nga micro na yo mingimingi na Congo France. Napeselaka, napesi nano bato nyonso bamesana kolanda biso na internet oyo na Congo France, site ya kitoko, site oyo esololaka. Napesi mpe boss na biso José Dili Dipumba mbote, cordon na biso Bookson Bukasa, napesi ye mbote. Donc site eza se moko. Merci vraiment. Tolobela carrière solo ya maestro Métis Noir, évolution carrière nekende. Ouais, carrière ya Fabrigas, nga mpo na ngai na omona yango ekende kitoko, mpona omona jeune vraiment abimi, awumeli te na Wenge. Mama Pouva asala orchestre na ye, ma akangi na génération ya baFally, Ferre, baboti ye na kati. Donc faut onima ye. Donc aa jeune mo aza mayele ebele ya musique. Donc ere moko nde alingaki ndeti abungisaki mayele nakota badeba banini, mais alandaka alinima oyo ya musique oyo ayelaki, vraiment eyesala kitoko. Eloni olinga epa Fabricas? Ouais, elongo alinga epa Fabricas ezali donc baidée no ya musique ni ndenge azalaka nano. So otali style abeti ya album ne oyo, abeti bastyle moko bomwa ba 3 minutes, ba 4 minutes, bachanson mosusu eza ba 2 secondes, bachanson mosusu eza ba 4, mosusu ba 3. Donc amélange bastyle moko boye ya musique, donc eyesala kitoko. Mosusu bato bamona yanga mingimingi naleka, nalobaka na micro ya mama Ramazani Sara, mwasi ya pembe. Donc mwasi azobimisa beauté ya hamburger, beauté ya keke ya poto. Donc nalingaka koleka mingi ya po ya nini, biso take tosalaka théâtre, malgré bamusicien balobela oyo ya biso te, biso tolekaka to mpo bato mosusu baloba banigéria baleki biso, o banigéria baleki biso, o soki baifunyania, o soki banani baleki biso. Baleki biso te, biso nde musique na biso tongo tosalaka, tozongisa yango nsima. Me baFabrigas baye, baprésident du Cap baye, baFerre Gola baye, bapousse musique. Tonga tolobela bango boye mpo bayokaka, babongisaka musique na biso. Ma nasepeli na musique ya Fabrigas oyo abimisi, eza kitoko, baqualité na ye nasepelaka na ye, mpo soki alobi eloko yango mpe asalaka. Ta neti nde alobaki, abaki album ndenge osimba rendez-vous na bafle, toki mpe rendez-vous na bafle, monoso azoyemba, donc très kitoko. Conseil nini okopesa mpe musique na ye? Conseil nakopesa na musique na ye, donc azalaka ndenge azalaka bongo, abukana na ye te, o alala soki ndeni, atala te soki ndeni, soki ndeni, mpo lelo nasepelaka nde mpe soki ya kota porte balo bakota te, o pa Kofi akobeta te, ya beti epa Wera na samba kobeta te, ya kipaka nde te makambo so baloba o kisi, o koti kuna kisi, o so osali boye kisi. Donc ye aza partout, atikala kaka bongo, abanga bavie, atala carrière ndenge ake liboso. Kala mingi ate 2 jours oti oleka, nakende na rep, nakuti ye, nakuti Fabrigas na Jino na Kakol, ta nde baosolola, bazoseka, basala nini. Donc azala kaka bongo. Donc ye so omoni ye boye, okasa kwa président te, mais président ya groupe akadaka bato. Donc conseil na bapesi, etikala kaka bongo, zala bongo, baidée na yo ndenge obulaka kaka, zala bongo. Donc pusela biso banigérien bakee mosika, bosangana mpima, bozala ini, bopusela biso bayifunia, bopusela biso so badumi wana, toza posa na bango te. Donc esala très kitoko etake président bacameraman tout ya internet esa lobi. Donc président ya bacameraman tout ya internet, mpe président ya groupe théâtral na Kini awa, partout na internet, botala. Bino baréunion na bino bacameraman wana, comprendre, parce que yo ozowelela Herman na mpoyo azowelela. Epesi nga mpe azowelela. Te, ilere wapi? Hilaire toyebi ye te. Hilaire aye kaka lobi. Bandi daya koboyanaka sikoyo. Hilaire toyebi ye te. Hilaire wapi? Hilaire moto aye kaka soki lobi tokotanga nde bampoko yo, tokotanga bamasa na biso. Oyebi te ke mutu mpe akoya lelo, lelo mpe aliniati bino, aleki bino ta maestro. Bondimaki maestro abeta. Moto akembi na bachaîne ya TV a baafute 100 francs, aye na internet na ngambu nabendi ye mwana nga na fuli ye bongo. Sikoyo ngambu nafuli mwana wana. Toboyi nde rancune. Bosolola, bosala association na bino bie, bosala banini na bino bie po etambola. Président osepeli te. Bavotaki yo président? Bavote nga, ezalaki dimanche, tosali vote. Merci na bacameraman nyonso internet nde bovotaki nga aza président na bino, esali bien na. Ngai fo namona, ngai fo mpo na confirme, il faut. Vozala vraiment dimanche, toza réunion. Botiaka mpe mbongo soki moko akufi. Osali eza makambo nyonso, olobeli makambo nyonso, bavote nga, batie nga président, na sepeli. Masanga Herman, masanga chinois, yo nde toza koto wana na nsima, bamisusu toyebi nde tosala dimanche nde tobayi réunion, tokutana dimanche na sepe. Bato nyonso bavote nga. Lorista Kongoli ya Malolo, napesi yo mbote. Fani Bongende, mwasi ya poto, mwasi oyo asokolaka kitoko, napesi yo mbote. Nakobosana te ve na nga Apasha Goro, Apasha Goro, nakobosana te. Mame Emili Nzemba na biso, obwakaka nani nani ve na. Jires Mabia. Jires Mabiala, Jires Mabiala ve olobaka mpe o petit na nga muna, alobaka bien, alobaka bien. Loyo mpe nakotika ata numéro ve so obenge, esalanga bien. Obeti kaka 00243 89 713 408 na suka, 89 713 408 na suka. So obenga ve na nga Jires, esala bien. Osoli na petit no ndenge ezalaka na bakini ave na bathéâtre akini na obwaka yo ve na bainternet, bathéâtre mosusu nakota na Congo France, omona ve yango. Nasepelaka bato nyonso balingaka nga. Merci na bandi oyo batie ngai oyo abota mpe na poto. Bosala réunion, bosala réunion, bosanga bacameraman nyonso baa na poto, bosala réunion po toluka totia mpe président, président kuna na président nga aza président kini, tosangana te bande tokosala te. Ok muna, ok. Koza artiste, il faut comprendre. Donc, artiste aza ndenge maloba te. Donc on continue toujours avec les images, 100% Fabricas, maestro Métis Noir. Donc voilà, on continue toujours avec 100% maestro Fabricas. Donc on écoute sa chérie et puis faut ba bajoka te, bajoka te, faut mpe bachéri. Donc kombo na? Nkombo nanga Divine Bonzambe. Bon Nzambe, tokangi yo na business na yo, mais eza kaka mpona avantage ya mboka na biso. Toloba maestro Fabricas banda musique na abandi musique na ye, Fabricas oyebi eti banda bandi musique na ye ti akomi siko na carrière solo na ye, banda bandi bakomisa baalbum na ye, musique na ekende? Musique ne ekende bien. Compose kitoko? Ah oui, acomposé kitoko. Ayemba bêtise te? Ah oui, bon, nani vraiment nayoki vraiment te bêtise, mais aoyembela, donc bamusicien bayembela bolingo te. Ka ndenge amisala koyembela bolingo. Aoyemba ne bien, en tout cas bafélicitation. Sikoyo eloko nini olingaka epa Fabricas? Nalingaka nyonso pana. Nyonso neti nini? Tata mibale. Bon, na ndenge ayembaka, donc esepelisaka makasi. Ola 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 ola, donc Fabricas nde aza boye fan no, alobi asepelaka nao makasi. Conseil okopesa mpo musique na ye ka ndenge abetaka, continue kobeta musique na ye ndenge nini? Conseil okopesa? Conseil akopesa ye, akontinue kaka korespecte bato nde arespectaka de 1, de 2, kaka nde yanga alataka, aameliore lisusu, abakisa susu. Tomona bato mosusu baleka na basengle na télé, mais nanu te namona, nayebi te, mais nanu te namona. Mais nakoconseille ye akontinue bongo kanda, oyemba bêtise te, ayemba mpe bêtise te na ndenge ngai nayebeli. Nayebi te soki bino boyebi ndenge mosusu. Te, c'est bon, ayemba bêtise te, voilà, merci. Oyebi ata mwa vocal ni mwa moke te, neti ata nde mopepe, oyoki yango te? Te, nayebi likambo ya bongai oyo. Likambo bongai oyo, eh? Aconseilla bato ebele na likambo ya bongai wana. Mpe te yo mwa moke? Onga mpe te, yanga fort ya dégâts. Ok, donc voilà. Donc voilà, 100% Fabricas Maestro, Métis Noir. Donc on continue toujours, hein, on continue toujours. Hein. J'espère que et c'est ici Yannick Patrao, patron de leur patron. Donc il y a un patron. Il n'y a rien. Donc voilà, j'espère que cette tranche vous a vraiment fait très plaisir du début jusqu'à la fin. Sur l'analyse, il y a ba réponse, il y a ba tout. La plupart des gens disent que à continuer quand na humilité na ye, toujours humble comme il est, respect ka ndenge amesana kozala nango, abakisa su musique ne ba pilipili na bamungwa lisusu, ndenge amesana koyemba, ndenge amesana mpe koyemba bêtise te, acontinue mpa kaka na bongo. Barumba ne ya kitoko kaka ndenge ezalaka. J'espère que esepesi bino makasi. 100% Maestro Fabrica. Je remercie mon boss qui m'a suivi du début jusqu'à la fin, monsieur Josué Didi Dipumba, le grand boss de www.congofrance.com, toujours là pour vous servir. Je remercie aussi aux fans de Sarah Mazana Chanel qui sont toujours là branchés en train de suivre les tranches de Sarah. Je reste ma bien là, mon à Londres et à solo. Félicitations pour ton permis international, hein. C'est pas facile pour qui à Londres, on facilité pour notre permis international. Félicitations à toi. Je fais aussi des coucous à Fanny Bongen, la poupée de Paris, Sephora et Luki. Nyota Motema Laurent na kata Rota, Jean Hollandais Noir na pesi mbote, Faustin Kamba Barre na kata Rotterdam, viens na ngai, Chico de Piolami, Yannick Patrao, le patron de leur patron. Donc rien à dire et rien à rajouter, rien à retrancher. Donc je passe aussi le bonjour à ma sœur Huguette Dessa 4 Courant na kata Lille. Sandra Martins, ma grande sœur na kati ya France, napesi bambote, napesi bambote na bafan nyonso oyo balingaka Sarah Maza na Chanel, toujours là na baconseil na bino esalanga bien. Napesi so mbote, un clin d'œil, hein, à Hilaire Clark et un clin d'œil aussi na kati ya France na Junior qui est toujours à brancher en train de suivre Sarah. J'espère que on se retrouvera la prochaine fois avec plein de surprises. Mouna Cédric, artiste mobala mwindo, hein, azali na pena na nsima caméra mpona kozwa baimage ya boye. Donc na Congo France mpena ye moto akanga deya masolo. Donc rien à dire, on se retrouve la prochaine fois avec plein de surprises. À la prochaine avec Sarah Mazena Chanel, toujours là pour vous servir. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.